Baye balingaka nkechi, baye balingaka limono, baye balingaka soda na bango yoyoyo. Eloko yango eye, toa mpe na soit bafane na ngai yo, biso nyonso tosabone. Massivement na kati ya Congo Winner TV, nabengi bafane tout, nyonso donc baye tout balingaka nga, baye tout balingaka mosala na nga, baye tout bosepelaka na mosala na nga, baye tout nasepelisaka na bandako. Donc soki olingi olanda nga lisusu bien bien, donc bomona nga lisusu bien bien, abonnez-vous na kati ya Congo Winner TV, eza chaîne oyo eye kosepelisa biso, kosepelisa yo moto otala nga. Yango wana nasengi avant nasisolola, bato nyonso balingaka ya nzaa kosabone sur Congo Winner TV. Congo Winner TV. La Cléopâtre Sarah Kabungi, ba news ya mboka na temps réel. Chaîne ekangi Londres mobimba. Balobi biso tout. Chaîne eza kaka moko na Londres, Congo Winner TV. Babi biso nyonso to s'abonner na Congo Winner TV. Sarah Kabungi en direct de Londres. Babi to s'abonner massivement ndeti na film. Balobi Congo Winner TV, Sarah Kabungu, abonnez-vous massivement. S'abonner massivement, massivement na chaîne na bino, hein, Congo Winner Télévision. Eh, Congo Winner Télévision, ya ye moko la Cléopâtre Sarah Kabunji, babi mwasi aleki ngolo na moi. Ba news na kati nango mpenza ezala bien, honorable René Makondele, donc tout y est, donc voilà quoi. Juste mpona koyebisa bino ke bosabone, bosabone. Yaka na Congo Winner TV ya boss na biso Sarah Kabunji la Cléopâtre, veut dire mwasi oyo aleki ngolo na elengi. Balobi na chaîne wana kozala jamais déçu. Talaka ye moko. Ah oui, Congo Winner nde makambo, Congo Winner nde makambo, toujours world, toza likolo. C'est la votre humble servante Miami Abela bi mwasi ndela lino ya boye bazui wapi. Merci mingi na ba fan na nga, merci mingi na ba abonnés na biso nyonso ya Congo Winner TV. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Ah, bozwa ba actualité ya bien, bozwa ba analyse, bozwa ba gag, bozwa ba théâtre, bozwa la jamais déçu sur Congo Winner TV. Là, je dis merci beaucoup à la patronne, à la Cléopâtre, Sarah Kabundi, Kabundi ya ba Sarah. Moi ça mwindu oyo aleki ngolo na mwindu na moselu na elengi. Merci na yo mami. Mami de moi, mami de cœur, merci à toi. Merci aussi na notre cordon na biso, cordon ya pembe boya boye bazui wapi zuma tumba. Papa na Moïse, merci à toi. Merci aussi à notre manager, manager privé, manager le plus haut. Ah, René Makondele, l'honorable de tous les jogos, merci à toi. Le système K analyse, hein? Le système analyse, tout cela, où ils ont les calelo na, na, na monde, na biso par rapport au ba pasteur bazo sala, ba pasteur ba tiki ba église, ba koti sous na politique. Est-ce que c'est normal pasteur à coucou ça la politicienne? To ezara biso ah ne to comment c'est nango le politique na biso comment nango ka mbongo, non tika na tika na église na ya na ngape ah na na politique to solango déjà naza na invité na nga awa cameraman fongola nga plateau. Erika, bonsoir. Bonsoir Miami Babi, moi si ya Moulay, moi si ya Miji. Azali sous na nzela linu, donc ah, voilà. Oui. Je me présente déjà, c'est bien moi Berika Kalonga, autrement dit Mercure, la bébé de sa patronne, je suis là. Et puis bon bah c'est la la reine de Bibelou. Oh, et moi ma patronne Sarah Kabunchi. Moi si aleki ngolo na mwindu. Ye mo pende mutapesi nga sur moi là, donc voilà, je suis là déjà. Ah, comme on a déjà na moni c'est bon, tout va bien. Berika, tout sur l'MP na oyo ezoleka awa na biso précisément na Congo. Tozomona ba pasteur. Ba pasteur ba comme ba politicien. Est-ce que pasteur a comme politicien? Ah. Miami balobi ke Miami makambu, donc voilà, mboko ezaka pasi. Donc mboko eza vraiment pasi. Pour moi vraiment je suis pas pour. Je suis pas pour, hein. Pour pasteur zala pasteur, politicien zala politicien pour makambo etambola bien. Ah oui. Donc yo za pasteur comme sous politicien, siko ya ote biso ni toke na potola no la politique pour to tika la na église. Donc pour moi je dis déjà que non, eza déjà bien té. Tant oza pasteur, ya omoni que non ba pasteur ba komi incapable ya relaxer sur le royaume des cieux parce Ah que oui. ekomi kaka mingi mingi, monotonie mo boye, ekomi kaka eh, nzambe apambolo ma sœur, ah namoni libala moko boye liboso na yo. Donc c'est parce que idée na ye nyonso ekomi kaka politique, parce que ayebi que non, politique azolia koto mpe mabonza etosa. Ok, c'est pas bien. Pour moi, je peux dire que non, politicien ezala politicien, un pasteur ezala pasteur. Pasteur okoki okende na politique te. Ngai naomona ngo dia babeyaki to te ya bizarre. Yo pasteur lelo ndenge okotika otika etonga okende okende, donc tomona so bapasteur bakomi bacoach, c'est pas normal. Nangaki naloba na eloko moko, Brikia. Est ce que kotika église kokende na politique eza eloko nini oyo bango bazoenvie kuna na politique ezosenga bango bakóma bapoliticien? Politique nde makambo mboka oyo. Bapolitique baolia kitoko, les politiciens mangent bien. Ah oui. On a les politiciens se retrouvent dans notre pays. Yango moni que non, baposte bavandi batime badio baolia kitoko. Donc biso mpe totia mutu po église ekoma ya shida. Nga benga yango ya shida, shida bapasteur avant, mpo bapasteur ebele baza appelé te. Il faut tout d'abord, avant olata col pasteur, il faut être appelé. Ah oui. Babengako na ngonga nini, na heure nini? Et puis bapère spirituel na bango bazalaka te. Voilà, des pères spirituels baza te. Donc appel wana bazongo na heure nini, na ngonga nini, bamongo mona col pastoral, akomi pasteur. Or muna moto alali na ntongo, alamuki boye, akomi pasteur. Mpo nini? Mabonza ekota ya commerce. Ntango amoni ke commerce wana ezo alimité, il faut amema ngo na road, atoka bamapango ya minene, il faut akenda ngo na politique. Et de là basuki kaka wana te. Komona pasteur na biso, pasteur Denis Lesi, na pasteur na biso Kiziamina baketi epa président, esuki kaka bongo te. Entre bango na bango pasteur bapotani. Bon, ta degré. Siko eloko bapotaneli wana, Berikia, nayebi te. Eyebana te. So nga mpo na nga, nayebi te. Boya peut-être bashiko na bango, bon, entre bango eloko ngo bapotani mpo bayebi ke kuna soki ebimi kasi yango eza likolo. Voilà. Siko ole bazala na boyokani peut-être nde biso bandimi tozala so toke mwa cope mona yebi ke Berike ayebimisa sa abeke tokambo ozwa 50 mpe ozwa sa. Siko seke bayokani te. Kuna deja ebebi parlement te yaya. Parlement kuna elaka bitumba, babetanaka makofi. Miami nakozoka nde nde toa boye mamoko bu tobandi mamo makofi. Donc kuna parlement makambo nde yango wana. Yango moni kenda baomema badispute wana ti na soki bisika nini bakote bakutanelaka. Donc pour moi, c'est pas normal, eza bien te. Quand bino bapasse boosala makambo ya boye, sikoyo biso bandimi tosani seke tokobomana mpena, tobapani mpena bamachete. De là pasteur atiki kaka politique te, pasteur akomi na ye cote. Toyebi da na politique so okoti yaka na babiloko mosusu faut signer ateke sikoyo mosala nzambe yo te. Biso tobongola na mosusu kosima munduki te, mais excuse, na politique kuna eza lelo mosusu signe mande eza bapeuple bazwa mbongo te, yo faut zwa yango. Mais ami, makambo eza grave, makambo eza grave. Po un pasteur yo okoma coach nene, babi ebale ya kisi. Kisi na bale etambolaka na kisi. Eya lokwa bapolitique kisi, que tu montes ou tu descends, kisi. Siko est ce que pasteur na ngai na tuna, est ce que pasteur wana aza kaka na molimo mosantu kati na ye to atire nde kaka pasteur ya kombo? Apolele po ata fièvre apamba, je ne pense pas. Mais bosa bamiracle. Te, omoni fièvre pasteur wana. Te, bosa bamiracle, badélivre bato et puis apesa prophétie eke net so biloko emoni semaine oyo erate te, erate mpe te. Mais ami wana ya monotone, omoni nde naza boye, nga boye kope prophétie nataloka boye esprit ka nayebi ke omoni meyakini. Tala, nous on souffre, les gens souffrent ici au Congo. Nayebi ke non, miami ndenge aza boye, ana problème, ana problème ala naobeto kaka. Mais entourage no oza nango wana, faut tika po yebi ke no biso totambolaka na bato na bana mamo na entourage, faut tika po entourage no ezokotisa deja bulu moko boye ke no ebebisa. Nakoti mamo no na famille local côté papa mingi mingi yanga côté papa, nakopesa prophétie na poko mami miami ondima te. Donc totika kaka. Berike, tocontinue masolo na biso. Nde tozomona lelo bapasteur ebele bakomi baprésident ya baéquipe. Yango nde makambo te, miami. Ecoïncident le mosusu boye aza en pleine culte, aoteya bandimi na ye kuna, équipe na ye ebeta. Te, wana ateyaka lisusu, ateyaka lisusu liloba nzambe te. Wana soki ateyama nini eleka kuna na nini? Nani apesaki passe mabe? Nani ayambaki mabe? Bi ekoti boye. Boganga wo. Bopesanga mbe na ya fibo wo bato tozonga bato te. Toyaki stade to toyaki nini? Donc c'est vraiment compliqué. Pour moi, je trouve que non, eza ya mabe. Donc ntango wa pasteur, ezala pasteur, so oza coach, ezala coach, so oza politicien, ezala politicien. Donc mutu na mutu agarde bande na ye. C'est pas normal. Yo oza président. Dimanche sikoyo soki équipe no ebeta, c'est ça, yo sikoyo omoni ke oza déconcentré déjà devant bandimi na yo. Donc esprit na yo eza kaka na stade, baosala nini, soki bato bagangi libanda, ofo vérifier nani yango atie but. Papa, tokende wapi? Et de là, et soki kaka wana te, bapasteur bakomi ebele, église ekomi ebele. Yango moi, ntango COVID-19 oyaki, nga mana baki te, oyo eza mamba Nzambe. Bakangi na biso nyonso, tozalaki confiné, et puis baweleki na kozongisa babar, baéglise te. Parce que oyebi, baéglise ebomi na bafamille ebele, epandi bamabala, epandi bafamille, bana ebele. Tomona yango banzela, bakomi baphaseur. C'est dû à quoi? Baéglise. Il y a des églises oyo ya bien, ezali yo mpena ke non, pasteur wana aza vraiment appelé, osenti ke non. Mpe biso toyeba bango ndeni ke baza appelé. Tosantaka te. Nga so nake mpena pre, natala pena pasteur na bi oyo ya Nzambe, oyo mpena boye, lokuta. Ya Nzambe soki ezalaka ndeni, explique no bafani bacomprendre ya Nzambe. Mpona omoni ya Nzambe, omoni église ezalaka okonte bato 1 2 3. Wana makambo baventurier, nayebi bapasteur nde babenga bango baventurier. Bosemela kuna, kuna bobonga te, kuna baso bamutuka te, kuna église baventurier. Ya kuna ya 1 2 3 wana ya misapi boye, c'est là où il y a la vérité. Mais place oyo pena public eza pena ebele, bato baza ebele, non non, il y a pas du sérieux. Donc babengaka mwa bamiracle, omoni yango, omoni ke non. Na biso mpe bato mpe tokomoluka kaka là où il y a le miracle. Toza su na mposa ke non te. So obi ke non, motu moko apesa ata 2 verset, 3 verset, 4 verset, akoka te, parce que ye akokenda motu na église ke non, bapesa ye prophétie. Ah oui. Amona miracle, Nzambe apambola ye. C'est pourquoi lipambola ekoma kowumela. Miami, oyebi mpo Nzambe ayebi kendo bato mpe baomoya na baintérêt na église. Azwa quand il y a un problème, aye Nzambe, Nzambe soki kaka apambola boye, piu. Amona na su te. C'est pourquoi bénédiction ekoma kowumela. Dû à quoi? Bapasteur mpe bayebi nde baotambwisa biso te. De la conseil nini okopesa surtout mingi na bandimi? Oloba nini par rapport mpe ya bandimi? Mpo bandimi mpe bayokaka yokaka na bango, et puis eza mpe kasi ya koyoka te, me bandimi bango moko baosalaka yango. Koyoka mpe oyo esalamaki epai ya mama na biso, mama Tibola, et puis koyoka mpe oyo esalamaki epai ya sœur na biso, asalaki pasteur na biso Moïse Mbiye. De yo okokoloba nini? Denga mpena Berike ya Kalonga, ayayay, bango ya compliqué ya vraiment. Nakende na kote na biso basi, boyokisa biso soni, c'est pas normal, c'est pas normal. Babi oyo bapasteur wana kaka nde tolobaki baa mabe, baa mabe mpe bayeba nini babongisaka na Nzambe. Ye moko balobi ne juge pas, mais aza na temps na ye oyo azolaka na baoyo ya ye. Donc soki asilisi mabe na ye wana, akimi epai ya Nzambe, bakotie ye na père, père alimbisi ye na ndenge na bango mibale. Siko yo nde otikali na mokumba, parce que omemi fardeau. Une fille oyo azobima yana, aobima na mosali na Nzambe, un oint de Dieu, elle est maudite. Maintenant, quand vous faites des choses comme ça, ntango ebandelaka bi aviolaki soki 5 fois, donc 4 fois na kaka elengi na elengi. De moi je dis déjà, première fois, mwana kutu ya mokie, première fois obengi ye yaya yaka, osali eloko wana. Deuxième fois, ntango olingi obenge, aya na te, mwana ya mokie. Bongo sikoyo yo mokolo oye première, deux, trois. Po oyokaki yango bien te mpe. Et puis de lui alobi soki asalaki yango po il y avait des sécurités. Sécurité te, pasi apesaki makambo. C'est un homme bien musclé, bosa jete azwaki oyo aye quatre fois asupporté, cinquième fois nde obima bato aviolaki nga. C'était pas du viol, ezaki sentiment na yo. Tu savais bien qu'il est pasteur. Et après lelo komo obimisela biso lino, c'est vraiment honte. Lelo sikoyo so biso totuli, eza mpona bino bamami Cibola wana mpe, c'est pas normal. Babala biso ndenge mpo bakomobanga ata bajeune, ata soki pasteur te, jeune kaka akomobanga be oyo mpena boye, basœur aofilme, abimisanga na Facebook, apublie nga. C'est pas du tout normal. Vous cherchez quoi? L'argent? Mais quand tu cherches l'argent, kende oluka so ebe mbongo mpe travail, travaillez, vous travaillez. C'est pas normal, bozokisa biso soni, eza kitoko te. Conseil mpe na bapasteur, vraiment, montrez-nous le royaume des cieux. Ah oui. En tout cas, bolakisa biso mpena nzela ya Nzambe. Nzambe alobi nini? Nzambe asalaki nini? Bango balobi plus eza lokwa toza na mokili, tozala madi, totambola na mituka, tolia bien, tomela bien, tolata bien. Dieu m'a dit tokokufa, mama, ezala te. Que Dieu te bénisse. Non non, wana ekomi monotonie, tolembi mpe. Omona bebe likambo mpe ayebi soki omona yango okobeta mpena ina nde boye do omona likambo opasa. Asalaka mba moto azwaka mwa temps. Oui, aozwa temps selon comportement ya bapasta, selon comportement ya bajeune fille, ya basœur ya église. Donc biso na biso tozopotana, eya bien te. Yo soki otango opasaki, oyokana na vie Nzambe, yo soki otikali kidiba boye, malédiction elati nzoto, so obala te, onoko ndoki, yo moko ndoki ya vie na yo. Donc il faut vraiment faire gaffe. Et puis boyeba nini ya kotambola. Bino bajeune fille, toyeba nde nini ya kotambola, toyeba nde nini ya korespecte basali na Nzambe. Et puis basali na Nzambe mpe, boyeba korespecte basœur. Quand tu es marié, contente-toi avec ta femme. Yo mpe lisusu kaka misu kaka likolo ya basœur alati mo. Est ce que natuna question: est ce que ezalaka permis, mosala na Nzambe akoki mpe kodivorce, peut-être mpo akangi mwasi na ye na mobali, adivorce, aye mpe abali susu, esimbi mpe lisusu te, adivorce na ye, abali na ye? Non, non, le divorce d'abord ezala eloko moko mabe. Ntango bobalani eza pour le meilleur et pour le pire, il faut supporter l'un et l'autre, boyeba ndeni ya kobongisa. Le divorce d'abord ezala, eza eloko moko nanu ezalaka te, divorce wana. Ntango obali ya mutu bon, ozwi na ye temps, oyebi ye, parce que babi le temps ya fiançailles, moment ya fiançailles ezala moment ya koyebana, de se connaître. Tu dois connaître l'autre, moninga mpe ayebi yo. So ntango okomi na point ya libala, c'est que boyebanaki déjà bien avant bokoma na point wana. Pourquoi divorcer alors? Donc un pasteur déjà, ntango yo ozodivorcer, quel exemple ozopesa biso? C'est ça. Okopesa biso exemple nini? Mpo yo moko obiki non, pour le meilleur et pour le pire. Maintenant yo moko pire yango okoki yango te, odivorce parce que c'est pas normal. Parce que il faut koyeba kobomba mwasi na yo, mwasi mpo oyeba kobomba mobali na yo. Bopesa biso exemple, parce que bazala mpe baparrain na biso. Wana bazalaka baparrain ebele. Voilà, sikoyo yo oza parrain, yo moko nano divorce, sikoyo yo parrain oteyenga non, mama kanga motema tenga parce nga mpe na kosala ndenge yo osalaki, je peux aussi divorcer neti mo neti nga yotikela papa. Apesa baraison, alobi no, po omoni mama pasteur aza bonzambe kati na ye. Papa, je suis venu parce que mon mari mpe kibonzambe mpe eza te. Yango na mbenga mpe na we omoni question na peso réponse na esala opasia. Donc c'est pas normal, un pasteur il peut pas divorcer. Donc eza mpenza bien te. Et puis je salue déjà notre prophète, prophète Isaac Mabonzo. Donc voilà, prophète Isaac Mabonzo yayo yango wana, mon prophète, babi prophète moko bien, ye soki alobi, esalamaka. Ala, tokomi déjà na suka émission na biso, mais Berike, nakosisa boye te. Question moko asuka eyenga: est ce que bapasteur oyo babala te bakoki kobénir libala to koparrainer libala? Po tomonaka mosusu mpe o pasteur abali te, mais aparrainer nga kaka mpo aza pasteur na biso. En tout Ça cas, se fait ou là ça se fait vraiment, pas? Ça se fait pas. Ils ont raté. Donc, un pasteur, quand tu n'es pas marié, tu n'es pas autorisé, yako, excuse, yako, yako pambola libala. C'est pas autorisé. Là, il faut déjà, soit on a père spirituel na yo, ou bien père spirituel, non, c'est père spirituel nde akoya ko pambola libala wana. Tu n'es donc oza nanu te, okoki ko jamais ko pambola libala. Oko pambola libala te. Toi-même, tu dois d'abord avoir l'exemple. Oza na anneau na yo. Après opposer maboko, nomoni anneau wana eza directement l'alliance avec Dieu, parce que bango mibale na baosala alliance entre eux deux. Et toi, alliance na yo eza wapi? Yo na nani osala alliance? Yo na nani à part Nzambe osala alliance? Yo na nani? Et de là, pourquoi bapasteur bango ozwa temps ya kobala? Pasteur mpo abala, fo babetela ese te, ata motondisi stade, ata totondisi avenue oyo, obala bala, akobala te mpo Nzambe alobi te. Nzambe asaloba ntongo ezali nde mpo lelo fio ya mwindo ye, ya pembe ye, ya monene ye, ya moke ye, ya te, ya toza ebele mpo nde batandama mpe toyelaka liboso wana ofole pasteur abala te. Nzambe asaloba ntongo. Après, nsima ya mariage mo so, pasteur olie abala, akobala na église na ye, akozwa seri te na église na ye mpo abala, babimaka libanda sadi ya. Tala badéception, c'est méchant, hein. Atiki basere na ye moko oyo azolendisa bango mama libala, abali bango taki kobala sere mosusu, le mosusu libanda mpe ya mboka na biso. Na longwe non, ça monsieur pas noté na longwe na nde nini otikanga okobala so mpe nani mpo ani mpe bato yango mpe babala mpe bape bien te, e normal te. Tosungana. Ntango omoni kino basere baza ebele, kasi mpunaka moko wana ke omo te ozodimine to. Aponi moko, le mosusu bakokima, bandimi bakosila, vomi oyo aza libanda mpo agarde bango, bazala kaka na assurance. Le mosusu frère mosusu akobima to diacre moko akobima wana. Je vous assure ke wana kutu basalaka erreur moko du jamais vu. Mpo soki obala libanda, tomoni bafrère ebele oyo bayembaka, bafrère en Christ oyo bayemba banzembo ya Nzambe awa. Babalaki ba libanda. Album ata abeti nde nini eyokanaka te. Eyokana te pwani toza na bakanda obi hmm, yo kobala kuna nga nayoka mizina oyoka te. Mpo nini okitisa biso to ya kiseliba te. Yo okobala libanda mpo wani. Sikoyo yo mpe pase ntango olobi olobi ke no te mpona garde kutu ozo nde kopanza ntango yo omemi ya l'infiltré oyini outi na libanda oyene toyini biso ye te na obude nanga na oya nanga te aza na nde mapase nanga te c'est mieux kutu ozwa na kati kotala ah c'est que lobi mpe ata mwa pase mo mpe akoki oya mpe azwi mpe ngai na ovanda yo kobala libanda nalongwe e nalongwe nanga. Ok, tokomi na suka ya émission na biso, tokosisa bongo te. Bereka mot de la fin na yo, dédicace na yo, et puis conseil na bandeko na biso bandimi mpe bapasteur na bapapa na biso bapoliticien, conseil nini okopesa bango? Voilà, conseil na ngai ezali kaka ke non, politicien ezala politicien, pasteur ezala pasteur, joueur ezala joueur, motu na motu agarde bande na ye, parce que ntango ozodrible bande ya moninga, faute etimisa bino ti bolukani la totimbeli bino faux. Totimbeli bango ntongo. Donc voilà, conseil kaka bapasteur, bosala mosala na bino, boéduquer biso, bolemba biso te, parce que so bokomosala makambo bongo eza soni na biso, c'est pas vraiment bien. Et puis na basœur na biso mpe bazobima na basali na Nzambe, azopublier bango, c'est pas bien. Bokanisa te so bosali bongo na yo moko mpe kutu ozosamwa ye akotikalaka ye yo soko nde osambwe ya bien te. Chance kutu basali biso bamasque ezobomba bilongi, mpo soki masque ezalaki te, mabe makasi. Donc voilà, je salue ma patronne, babi ma patronne Sarah Kabunji, mwasi oyo aleki ngolo na mwindu. Ah oui. Donc voilà ma patronne, babi mwasi oyo akenda kodéfendre biso na niveau ya Londres quoi, la femme qui se respecte. Donc yao yango wana. Et puis je salue encore notre manager privé, balobi René Makondele, babengaka ye l'honorable de tout le jogo. Donc voilà, Berika ye azolelaka toujours, balobi makambo yango babibi tout mo bango balukaki na Congo Winner. Et puis derrière le caméra namoni déjà cordon na biso ya simbaka makambo ntango makambo eyindaka, ye moko azwaka baimage yango, yango bomona qualité image oyo. Donc suka. Et puis bozala bozala toujours branché na chaîne na biso Congo Winner Télévision, baémission ya boye kaka. Bokende wapi bino towana bino mayele bosambwa. Ah oui, on est à la fin. On est ezalaki Berikia, concert na nga topartage oyo ezalaki analyse par rapport na baoyo ezolekela ya bapasteur na biso awa, bazotika misala na bango ya kipasteur, bazokoma na bango bapoliticien. En tout cas bochange vraiment, bochange bino bato bokotala biso, bochange vraiment, bochange. Là j'ai dit merci beaucoup à ma copine privée Biaseline Mbabou, la taille S, merci à toi. Merci aussi à Nadine Fouaka, ma maman na Daniela, papa Chico en Allemagne, merci à toi. Merci na bafan na nga nyonso tout. En tout cas bo liker, bo commenter, bo aimer, ba j'aime na bino, ba j'aime na bino nde makambo, ba commentaire na bino, bo partager, bo aimer. Sarah Kabundi la Cléopâtre, mami de moi, la patronne, merci à toi. Merci aussi à René Makondele, l'honorable de tous les jogos, toujours likolo world, tobete na bango world. Likolo makasi, baokoka te. Abonnez-vous massivement, Congo Winner TV makambo, Congo Winner TV world na world. Eh, korda boye bazwi wapi? Solution. Zuma bazwi wapi? Korda boye bazwi wapi? Baosimbama. Bazwi wapi? Merci à toi, notre cordon, hein? Korda pembe, papa na Moïse, bayoka douleur bayo.